Bonjour, bonsoir bana Congo. Na ekopesa bino mbote, ngai nazali molobeli ya mboka sentinelle ya RDC. Boye binga mingi na kombo ya Bishop Élisée me nazali prophète King MB Élisée. Bana Congo to telema to la mukato siko la mboka na biso. To telema to la mukato siko la mboka na biso. Coalition ya mwana mboka Félix Tshilombo na les criminels sanguinaires, génocidaires, Joseph Kabila ezali suicidaire. Coalition ya Félix na Joseph Kabila ezali suicidaire pour na mwana mboka Félix Tshilombo pe na RDC. Mais to lelo tozali ko kamwa na mboka na biso elilingi ya Joseph Kabila ezali ko planer na mboka na biso. Po moto azala porte-parole ya opposition selon la constitution esengeli ndeko na kati na opposition azala na parti politique ou ba député bazali majoritaire na opposition ou plateforme politique ou ezali majoritaire na opposition to moni na ensemble pour le changement président Moïse Katumbi Tshiapwe azo kamba ensemble pour le changement azana 89 députés automatiquement epesameli selon constitution akamba otobengi po azala porte-parole ya opposition mais ali ko kamisa Joseph Kabila alingi ko imposer Joseph Kabila alingi ko loba non na mwana mboka Moïse Katumbi ke akoki ko zala porte-parole ya opposition te Joseph Kabila na ko seng na bandi mabondeli pe na ko sengela yo liwa nzamba boma Sodome Gomorrah mabele kufa na tangwa Sodome Gomorrah nzamba boma mokili na tangwa Noé okomi peste po na mboka Congo Joseph Kabila Paul Kagame ozali peste po na mboka Congo liwa ya yo Paul Kagame liwa ya Joseph Kabila ekosiko la mboka na biso Musée Laurent Désiré Kabila azalaki na makanisi ya malamu bino ba Rwanda boboma ye même Félix azala mabongisi ya malamu boza ko empêcher ye avant gouvernement ebima bana Congo nazamo lobeli ya mboka initiateur ya mouvement citoyen ya mouvement plutôt de veille patriotique la sentinelle naza sentinelle ya mboka Congo mais ezoka mwisabatu Félix avant gouvernement ebima a nommé avec le gouvernement sortant deux PCA otobengi na lopoto président ya conseil d'administration ya Jekamine na société na biso ya chemin de fer a le patriarche Kyungu tilelo ministre à portefeuille sortant na oya koti ba signé angote Félix Tshilombo asengi na ministre oya zali ya défense ngoi mukena ba kende na na Belgique po ba signé ba corps militaire ya Belgique na Congo ngoi mukena kete mais wane zali ba mbongisi ya Félix na ya yo Joseph coalition na bino za ko engagé ba na Congo te mais na opposition yo Joseph ozanani Joseph ozanani po oboya Moïse Katumbi azala chef ya opposition chef de file ya opposition porte-parole ya opposition ozolo ba batia Martin Fayulu na qu'un seul député même mwana mboka Salomon Idi Kalonda azala ba député koleka esidé. Pona nini proposer Jean-Pierre Bembate. Et tu n'as pas aussi droit de proposer parce que mboke tambusa makana mibeko na constitution. Alors c'est par là que nazo tout na mwana mboka Félix Tshilombo qui est le véritable président ya Congo. Opposition et pesameli na parti politique ou plateforme oyo bazali na ba député koleka. Ensemble pour le changement, tous en a 89 députés. Mais il y a yo nini oboya président Moïse Katumbi Tshiapwe. Aye pour postuler oboyi a postuler. Aye pour avion aye atterrir oboyi. Lelo a mapona meleki. Ba député ne bazali majoritaire n'opposition. Olobite batia bayati. Bayati n'est pas dans l'opposition. Bayati osa mutema mabe. Bayati n'est pas dans l'opposition. Bana Congo to telema to tika ba divergence na biso to sangana
to benga na Hippolyte Kanambe, to benga na Hippolyte Kanambe, nga na mabonde li na nga nazo senga liwa ya Joseph Kabila, nazo senga liwa ya Paul Kagame, liwa ya Rubehwa, boleki bato bakufa na tango ya, ya Noete, boleki bato bakufa na tango ya Sodome Gomorte, mabele kaki, mabele ya Kongwe leki. Tala shikoyo, armée rwandaise ekoti na est, armée ugandaise ekoti na est, armée burundaise ekoti na est, ba sangana na armée congolaise, ba bundisa général ya Kotumba, ba bundisa bandeko na biso mai mai, Félix Eloko na ngana boy. Nazali molobeli ya mboka, na bandi komba na 2003 avec papa nanga molimo Kutino Fernando. Félix loba na ba rwandais ba bima na mboka na armée rwandaise bima na mboka na biso. Armée ougandaise bima na mboka na biso, armée burundaise bima na mboka na biso. Toboyi coalition ya ba armée wana po ba traquer ba bundisa mboka na biso e koma na est 300 km e kende na Rwanda e ko sala mate. Tant que nazali vivant, tant que bayo bazali ba nationaliste bazali vivant, to ko telemela likambo wana. Ndeko nanga na bolingo nyonso na sengi na yo video oyo opanza yango na leki nanga papi cholenga ozola ndangai ozo mubundeli ya mboka opanza video oyo bae balingi changement na mboka na biso bae bazali ba nationaliste bae bazali ba tribaliste te bo tele mato panza bo panza video oyo papi peso bandeko nanga bo telema gradi bo telema michel bo telema rose tu bo telema bo panza message oyo to boyi ba armée étrangère na mboka na biso to boyi yango ba milice nyo seza na est eza ba milice ya Joseph Kabila na, na Paul Kagame na modir yo Paul Kagame na modir yo Joseph Kabila na déclarer liwa na bino trop c'est trop to lingi kimia na mboka na biso. Armée rwandaise koti na, na est bandeko nanga. Armée burundaise koti na est. Armée ugandaise koti na est. Po babundisa babundisa général ya Kotumba. Babundisa ba congolais ya mai mai to boyi yango. Joseph n'a pas droit d'imposer ou d'obliger moto ya lingi na opposition. Opposition sa la coalition na yote. Coalition sa ya Yona Félix. Coalition ça y a une opposition te to boyi yango et na ko informé ba na Congo ete président Moïse Katumbi azobanda mokolo ya lobby safari na na est bako kende na mona mboka Salomon Idi Kalonda oya tika mabele na biso depuis 2015 azalaki na exil ye wana zongi na président Moïse Katumbi bande konyoso ya est boyamba président Moïse Katumbi bande konyoso ya est boyamba Salomon Idi Kalonda na ba nyoso bazana bango to boyi Félix Tshilombo to boyi coalition militaire ya armée rwandaise armée ougandaise armée burundaise na mboka na biso nzambe apesa makasi na bandeko na biso mai mai apesa makasi na ndeko na biso général ya Kotumba aboma baboma ba soda rwandaise ba soda burundaise ba soda ougandaise nyoso na lakeli yo mabe Joseph Kabila na lakeli yo liwa Paul Kagame na lakeli yo liwa Rubehwa na lakeli bino liwa boleki bato nzamba bomaka na tango ya deluge te na Noé boleki bato nzamba bomaka na tango ya Sodome Gomorte tout excès nuit Félix Sosola Félix Lamuka jusqu'à quand Joseph akosakana kana yo boye Félix jusqu'à quand Rubehwa na ba Rwanda ba kosakana kana yo boye Félix Lamuka pe Sosola conséquence était à koleka conseil ba beti la sur roquette ba pandi Antonov o afretaki o Sosolite to boy armée rwandaise na Congo Afdeler ba kota banda 1994 tile lo ba soda wana 24 bazali kaka wale ba eza ba je ya ba Rwanda po mboke za la balkaniser non à la balkanisation. Tangu zifweni, di badi ya kukumbana, tangu ekoki, sai inenea, papicho lenga, mobundeli ya mboka telema,
ba bundeli nyoso ya mboka telema biso za ba fanatique ya mutu te tozo bunda pona mboka tolingi to, tozo linga occupation rwandaise esila comment expliquer mutu lokola Joseph Kabila alobake aboya Moïse Katumbi chef de file de ya opposition porte-parole ya opposition ya sana ba député na opposition ko leka ba député nyoso Bati n'est pas un député. Azali n'opposition te. Martin Fayulu Azali, il n'a qu'un seul député. Sur base de quoi Martin Fayulu comme un chef de file et opposition. Sauf que bon, Joseph Kabila a bandi qu'on proposait un opposant, c'est que opposant wana Azali Kolia na Joseph Kabila. Moubaka Lobaki na biso ete dauphin à Kabila Azali n'opposition pour finga ki Moubaka. Le lobo moni dauphin à Kabila c'est Joseph, c'est qui? Félix Tshilombo. Alors Martin Fayulu toi ba gena yo. Tika, tika muzitu oza opposante. Martin Fayulu tika ba gena yo. Tika ba gena yo, debout congolais sauvons le Congo. Joseph oko imposer bisoté. Chef porte-parole opposition. C'est automatique. Moïse Katumbi azali chef porte-parole opposition. Il a 89 députés na parlement. Na quatre nos positions. On peut imposer biso Martin Fayulu avec un seul député. On peut imposer biso té. On peut imposer biso té. Bana Congo to telema comme un seul homme to soutenir général Yakotumba. To soutenir bande ko nyonso. Ya mai mai bazana est. Ba Rwanda ba soda wana ba ko kufa lokola ba mpese. Ba soda rwandaise ba ko kufa lokola ba mpese. Ba soda ugandaise ba ko kufa lokola ba mpese. Ba soda burundaise ba ko kufa lokola ba mpese. Na modir bino na kombo na Yesu, j'ai le pouvoir de bénir, j'ai le pouvoir de maudire. Na modir ba troupe rwandaise, ugandaise, burundaise yo koti na Congo. Na modir yango, bo kufa lokola ba mpese. Bo mona peuple congolais te, bo mona ba mai mai te, bo mona général ya kotumba te. Jusqu'à quand Félix oko blessé mitema ya peuple congolais? Jusqu'à quand Félix oko induire peuple congolais toujours na kat na bosoto? Debout congolais, sauvons le Congo. Ezala kwa bino molobeli ya mboka. Sentinelle ya bana Congo, le prophète bishop Élisée. Kimia za na bino nyoso. Merci.